Ah, toza après Mbula na commune à Bandal otala ndenge ville ekomi. Kinshasa oyo pardon mbadi botala ekomi lokola mwasi oyo azalaki na perte de sang esengaki Jésus Christ aya po makila na ye katana botala awa commune ya Bandalungwa ndenge ezali ya kokufa ba avenue nyonso tu moye kutu ya koleka ezali te mituka ekomi kaka bandi moko bandi mususu ekufi likolo ya nzela ezali te mai oyo wapi salite penkele dala soni pe mawa bato oyo bazali kokumbela ville ya Kinshasa bino moko bomona kote nini oyo mosala bozali kosala awa na ville ya Kinshasa na ba problème oyo solution bozali kopesa. Comme ça, c'est quoi. Tout à l'heure, bandal et kabuli qui sont dans bandal. Totala kwa bandal et kabuli qui sont dans bandal.